M2M. Tika mwana bato. Obengisaki ye na resto, osombi biloko, ofuti, omemi ye na supermarché, poni biloko, ofuti, obimisi porte-monnaie, okabeli ye badollar, akomi na posa azonga epa na bango, olingi omema ye na kuzu te. Tika mwana batu, tika, tika mwana batu, tika mwana batu, tika, tika mwana batu, tika mwana batu, tika, tika mwana batu, tika mwana batu, tika, tika mwana batu. Jean-Marie Liboma le Gonzadio abimaka kaka na butu, toye kobimisa na Mbote, bonjour na bandeko balandi na biso ya Africa Telema TV mpe balandeko balandi na biso ya Congo Vérité Polele Polele. Nayebi ke esika ezwami bino, boza ya kosepela na bandako, bogangi halleluya, parce que Marakuja aza wana. Marakuja aza naka mpona koluka basolution mpona bino. Marakuja aza naka mpona kobongisa bisika ezobeba, naka mpona kopanza te. Mbetologie, ah. Yo moyebisi yango ezala nano na mbetologie ndeni epanza frère esangisa. Donc kaka mpona kosangisa. Donc naza nga moko te kaka nde ezalaka na plateau na ngai. Naza na baye oyo nayambi bakopanza nteke na biso lelo. Balobi bakogarde bande te. Donc on est là toujours na mbetologie. Merci à toi Dimitri Bongania, asimbi technique neuf lumière. Balobi fils du soleil mampa, fils du soleil mampa, azala yo. Et merci à toi Piro Malanda, mokonzi ya baterroriste. Talaka soutien Marakuja ya makasi. Piro Malanda, mokonzi ya baterroriste. Sans plus tarder, nakopesa micro na moko moko base présenter, boyeba bango bawuti wapi, baza banani, tout ça. Donc bonjour, na bandaka na loboko ya mobali. Bonjour mama. Oui, bonjour Marakuja. Nga Nina Malanga, naye lisusu topanza nteke. Teke ekopanzana lelo. Ok, merci mama Nina. Na loboko na ngai ya mwasi, bonjour papa. Ouais, bonjour mama Marakuja. Na ye boseka sombo mbomba ilako motema sanduku likinda fabon na jende mongo. Nayebi ke kote bangala to bafa bakopamaka na jende mongo ilemba ntombe efolembe koti. C'est-à-dire mobali ya moto moko abela lokola abeba. Aye lisusu. Tokota kati mbalo ya liseki te. Ngai mbote mama. Mbote mama Marakuja, nga kombo na nga Mama Embudi. Ok, merci mama I. Bonjour papa. Oui, bonjour mama Marakuja, ngai Abasha Bolangala number one. Nasepeli vraiment kopasser na émission ya lelo. Rapidement, Janvier Serruti, le garçon le plus posé de Londres, mambo etali yo yango landa. Ok, merci. Tozokoba kaka. Balobi Patrick Mandeke na Afrique du Sud, précisément na Pretoria, et Bojo Kongolo na kati ya Canada. Babi kokolisi engazi, kokolisi engazi, koko ya bana ebele. Mami Ngala na Londres, Olivier Ngala na Londres. Mama ya likambo na biso ya lelo, kaka ndenge ezalaka, biso tokutaka partout, par-ci par-là, oyo etali kaka makambo tozovivre, oyo ezolekela biso. Balobi mbutu mbutu, mbilinga mbilinga na bolingo na bamabala ekoti ebele. Yango na invité lelo bato oyo baza na plateau na nga, bakopanza nteke. Topanza na bango na likambo oyo mbilinga mbilinga ekoti wapi na bolingo. Mbongo moke, bolingo moke; mbongo ebele, bolingo ebele. Lokola to dollar nde esaka emati, ekiti, esie ti emati. Soki mbongo eza te, bolingo mpe eza te. Mikolo ya chéri ebengama te, mikolo ya bebe ebengama te, parce que mbongo ezopesama te. Ezala na côté ya bana mibali, ezala na côté ya bana basi. Donc tokoki kovivre ndenge wana na monde oyo. Yango lelo nayambi bandeko oyo bakopanzela nga nteke. En tout cas bagarde bande te, parce que eza sujet moko eza makasi. Kaka nde na mesana kozwa bapele, babengai nga, babi Marakuja alobela na likambo yango. Lelo nayambi bango bapanzela nga nteke. En tout cas tokogarde bande te, on est là. Balobi Popi Mwanga na Bruxelles, famille Mwanga, ingénieur Mwanga, Willy Mwanga na Allemagne et Biana Mwanga. Donc bayanga place toza na kati ya la crèche. Donc la crèche oyo tozwa mopepa Nzambe na se. Soki okiti, boutique ya bia eza wana, biloko ya kitoko en direct de Belgique. Donc ya kitoko. Papa Bose, lelo tokomi bomona bolingo ekomi mbilinga mbilinga, mbutu mbutu. Pourquoi? Même na bino bana mibali mpe, so momi wana kabela ko mikolo akabela te to ekiti, eza nini? Merci beaucoup. Naseki nanu mpo bato bayaka na mbilinga mbilinga mpo bayebi no valeur ya bolingo te. Mama, bolingo ya charge, eh. Bolingo eh, eya guna elengi, mais yeba yango eza charge. Vie na nga wazeko babi charge ya moto eleki charge ya batterie, eh. Eh, batterie bakotya mpe soki luminous awa e alimente immeuble mobimba toyali awa, mais charge wana ya bolingo eleki yango kaka. So moto alandaka moto na intérêt, en tout cas nayebi te so asala bolingo yango nde nini, eh. Eh, nga ma mpo nalinga mutu na olinga na yo moko na bolingo na ngai na yo mutu, bolingo na ngai ya mbongo te. Mbongo eza baaccessoire, c'est vrai, bon, esengeli ezala, mais eza important te, yango nde. Balobi bolingo soki mbongo eza te, bolingo mpe eza te. Bolingo etambolaka nzela moko na mbongo. Te, bakosi. Bolingo etambola nzela moko na mbongo te. Bolingo etambola na yango moko na affection. Bolingo eza na oyo olingaka, nga nalinga yo. So tokomiki na bolingo, ekomiki avant yo olinga funa libero 50 ase okomi tiel na nga, nazwaka wana banda na lar na kati na libere, eh, poso ya ma love normal. Olinga no nga na etokuteli nga ntango tolinga bato na nzela mbunzu ndenge ekomaka teke na dipale, eh. Nabengaka tantine, s'il te plaît. So oboyi noke ondimi otelemi nsima nde odécouvrir ke yanki yango azalaka na likampa ala bapale aza jika akenda nde tokoma kopa soki mobali nanga na mbongo ebele. Mais ntango mobali atelemi so premier jour, ayebisaka otenge mama ya oza 50 $ mpo olinganga rien. Donc so bolingo ekomi moke moko moke, seke ekomi nde baoyo bafille ale oyo tomoni yango baketch, bafille ale bape bakoma baketch mama ya teva mbana, versement 35 000 francs rapide, ye aleki na western yo na vitesse. Ok, tozokoba kaka. Balobi Fioti Ngoma, motema ya Mado Mbunga Ngoma na Suède. Donc bozala bino couple moko kitoko. Ange Kalaka, le silencieux mais capable, l'homme qui vit mieux. Et à toi, leader Ntimba Koka na Liège, ezala yo mwasi kitoko, mwasi ya respect, ezala yo mama Nina. Bino basi ya lelo, ya monde oyo ya lelo kutu te, balobi bino bokomi soki mbongo eza moke, bolingo mpo opesa yango moke na to nango kaka ndenge bapeseleli yo. Ezozala nini? Ntango papa alingaki yo, est-ce alingaki yo mpo na mbongo to alingaki yo mpo na bolingo? Merci mingi mpona parole. Bolingo etambolaka nzela moko na mbongo wana, olinga olinga te. So mbongo eza te, nga Nina na ozala nde naza boye te, mpo nde nazala boye fo mobali nde apesanga, fo mobali apesanga mbongo nasomba. O boso mobali akabelanga te, ata yo moko. Bolingo ezala place nini wana? Bolingo etambola nzela moko na mbongo. O bolingo ezali, mais fo emarche nzela moko, baza baninga, fo batambola esika moko. Jamais nakozala buka lelo lamba lelo te. Nga nde naza bozo lelo, nga nabali, nga Nina, mobali na ngai fo aza na makoki ata ebele te, mais ya oyo ekoki mpo asupporte ngai fo ezala. Ocomprendre? Oh, bolingo, eh, ezali. Nalobi bieke bolingo ezali, mais mbongo mpe il faut ezala. Papa wana lokuta. Soki mbongo eza te, na okesaki ndumba. So mobali azopianga mbongo te, na otamba na babala. Alors mpo natamba na babala te, mobali zala na mbongo mpo olinga mwasi. En tout cas wana vraiment nakosi bino te. Fo ozala na mbongo mpo otya mwasi no à l'aise, ozala bien, bolingo ezala bien, ezala na harmonie, eza na harmonie. Sans mbongo. Babima libanda, mais aza mpa na kati ya libala ya kompeto ya makambo poto, mais abima libanda alanda nini? Eme wana bafutaka te, bafutaka eloko te, wana badistraction. Sikoyo nini loba? Ok, merci mama Nina. Papa Bose, tozoke malembe, eza bitumba te, eza débat. Donc namoni bandi kotake déjà mama Nina. Balobi merci à toi Fumu Toto Dikizeko, le patron de Satellite Royal TV, ezala yo. Mais jusque là tu ne solole pas. Son excellente papa des gens des anges, son excellence papa des anges japonais Okito na New York, Elena Atanju na Manhattan, baya ngai Fumu Toto, jusque là tu ne solole pas. Chez Marakuja, si tu ne solole pas, franchement moi aussi je te solole pas. Donc oyo ezala kaka solola. Papa Abasha, lelo okutani na mwasi moko aza na bamoyen koleka yo, bozovivre ntango moko ekomi bamoyen ekiti, bolingo mpe ekiti mpa na yo to mpe ekiti. Pourquoi bino mibali mpe bokomi kotambusa basi mutu? Merci mingi mama Marakuja. José Chai Itonga made in London, yoka bien. Omoni nga vraiment côté bolingo, ah. Natalaka te o mbongo o boye. Bolingo d'abord eza problème ya motema. Soki vraiment bolingo eza mbongo, bato ya pusu nde bazanga basi. Bolingo eza motema. Moninga na nga Bossin otoloba bien. Anecdote mo omoni lelo ba fille ba ndeni okutani na jeune fille mwana nzela olingi ye soki okabeli ye 20 $ ou 50 $ azwi mba eh merci o tonton wana akabaka mais soki ndeni ka lelo no tokende tokota o tokende ata mwa tour tobeta tozwa mwa petit repos na mwa flat moko climatisé eh po ka lelo toyebana ba caractère mais eza po ba caractère ya mbongo. Ba fille na biso ya lelo bakomi kose baser mingi na makambo ya mbongo. Eza ndenge moko mpe na biso mibali. Mais wana vraiment nga naloba yango mpo na nga bolingo na nga eya motema. Po ntango naomona mwasi boye nayebi te so aza nani. Nasepeli te peut-être mpo na kitoko na ye etamboli donc la beauté est abstraite. Nakodefina yango te. Mais ce que nalingi ye te mpo aza na mbongo. So nangi mwasi lelo mpo na mbongo, mbongo esila bolingo mpe esili. Or lelo nga sikoyo nazolinga mwasi mpo na libela. C'est namoni mwasi oyo asepelisi nga, elle me convient totalement, nazwi ye mpo na libela. Bao baosala bongo bayebi sens ya bolingo te, bayebi importance ya bolingo te. Alors désolé, batika bolingo na bato balingi. Mopao grand Mopao le leader nani ayemba bien. Lulelanga ndenge okuti nga. Voilà, yo okuti nga na mwa mpiaka na nga, ndima na mpiaka. Ayembi sukuta pusu kutu azanga nde ba million, azanga te moto alelaka ye. Donc so mpe ya bolingo ezalaki mbongo, moto apusu azala na mwasi te. Po moto apusu tozwi ye na minimize te, mais nazwi ye neti le plus pauvre ya bato nyonso. Voilà, siko alukaka ba combien? Lelo basi kopesa mibali ba fardeau kaka mpona bolingo. Bosei, bosei, landa. S'il vous plaît, tolanda. Omoni lelo olingi jeune fille, olingi mwasi epa na bango aliaka amelaka ti ka lelo olingi ye ntango bokuta yo okila elobi na omela ti te to avant bana omela ti te. Mais non, oyo biso toya mingai ngai nalia na ngai ngai te natiki na peleki na nga. Est ce que bolingo sikoyo so nga azalaki te, soki nga azalaki te, mama Marakuja, so nga azalaki te alinga osala mais transport na opesa tokoma bina lelo tokoma obanga bino ozangi biso fai na la crèche awa epa ya Héritier Mvuki. Émission esalami ntango émission esi topesa ye rendez-vous, tosololi tomeli mwa moko okeke kaka na yolo taxi eza 500 francs so na mpe ata 2000 eh moke boye omoni sikoyo ekoma obangisa yango wana. Diko de chauffeur ba grand car na kati ya Paris, Sola Ricardo Zowau le vieux makambo na kati ya Portugal zala yo et Richard Kweti de Panama, Pasi Pambu le vietnamien de Londres, hein mon vieux. Tozalaka toujours na mbetologie. Mbetologie ezalaka po ezobongisa. Mbetologie so ezala kobongisa te, donc nde totika. Tellement que ezosunga, donc tokontinue ka mbetologie yango esalaki tozala biso tout. Pas plus, pas moins, juste Dadi Manaka na kati ya Belgique yanga ndeko azwaka charge olatisaka marakuja à chaque émission. Yo so omoni oleki ye oye okombattre ye donc longoli Dadi Manaka na tie yo na place na ye. Voilà. Et mama mama yi naza na ngambu na yo lelo bino basi bokomi trop matériel. Mbongo, mutuka, mobali omoni kaka chéri moko kuna mobali nasombelaki yo mpe fo ozala nango. So eza te to bolingo ekiti. Nini ezosala ke bolingo evivre su te na mitema na biso basi oyo toza na mboka oyo partout dans le monde entier? Merci mingi mama Marakuja. Non, tolinganaka nao liboso mwasi na mobali. Totiaka na bolingo, totiaka mbongo te. Poso totiaka mbongo mpe tolinganaka te. Wana tokomi na so batiela nzela. Kotiela nzela soki abimi mpo na ye ezala na liboso. Poso mobali wana alingi lelo lelo ekei kaka wana apesi ye na montamba yango bakatani bapre. Kasi mwasi oyo bookendeke mpona libala otia na mbongo te. Mbongo eyaka pre, mbongo eyaka pre nde bana bayaka nsima, mbongo eyaka nsima. Mobali mosusu okoomona ye mpenza aza na mbongo kasi abombi maseke, aotala mwasi oyo alingi ngai ya bolingo to alingi ngai te. Mbongo eyaka pre. Mobali mosusu aobomba mbongo atie mwa 50 $ ne pembeni, ayaka kaka pere mwa mwasi ya mwa 2000 mwa 3000 nzoka nde abombani 1000 kuna pembeni 50 wana eyaka po. Abimiselaka yo malembe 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 kaka na ba 2000. Kasi tango abanda kofula, okamwe. Sikoyo yo soki omema ye na bolingo te, okende kaka na mbongo liboso. Moko te amono lokoso, eh, akomono lokoso et puis akolinga yo susu te na bolingo oyo ye ayaki nango epayi na yo. Tala na mobali wana ayeli nga na bolingo nini? Bolingo ya ndenge nini? Po tozalaka na ba bolingo ebele. Bolingo amemeli nga eza ya likolo likolo to ya lelo lelo to ya taux du jour? Po toza pe na bolingo mosusu ezalaka ya taux du jour eh, ezalaka ya taux du jour. Ah nga pena mama maracuja ah ah nga pena mama maracuja nga bolingo nde na comptaka pena liboso bolingo mbongo eyaka na nga sima. Oh nga kaka bolingo eh bolingo liboso mbongo ekoya sima ah. Ok mama Imudi tozo kende kaka yoka papa Bosse ndenge azui dejà part ya mama I balobi Ditutala mpaka Alexis na Bruxelles pene pene ya Pierrot Malanda mokonzi ya ba terroriste eh, Elena Atanju eh, Na Manhattan, son excellence à vos ordres. Tosalaka nde toyokanaki ko papa, tosalaka nde toyokanaki esala bien. Merci à toi Dimitri Bongani, atalaka nde ba images oyo ya soin boye. Eh Patrick Mandeke eh na Afrique du Sud eh, zala yo precisement na Pretoria mobala libala donc eh, calme eleki tout eh, balobi mama Nina, mama papa Bosse. Abandi dejà kosepela alobi te eh akoteli mamayi alobi mamayi alobi kitoko mwasi nde yeyo papa bino pe mibali ekomi pe na comportement wana mingi mingi tozala komona pa bana basi sikoyo ekomi pa bino bana mibali trop yango moi na melange bino na plateau na nga pona ko debattre bino mibali bokomi sikoyo kolanda pe interet mwasi wana nazolande petite wana mona alar petite wana ba grand ne baa na, pa, na poto Petite wana nde aza bongo asala place moko ya bien asimba nga perpète ya bien pantalon ya bien mikolo nionso adimine azo sombela yo su te yo pe okiti to ya bolingo eza kaka pona basi te tous les deux cotes surtout bino ba jeune ya lelo mwa momi moko azala na poto aluli yo yo kaka po azo tindela yo nde momi lobi lobi bobeti ye banko. Ah, merci mingi mama Maracuja. Ngai vraiment nasi depuis na bandi koleka ba emission ba oyo tout baotala baosepela. Eh, ntango bamonaka bose na plateau bia ya yo vraiment donc eh, na otala emission na olande yango matisuka mpo mama oloba ya juste juste pas plus pas moins omona kini hein, na monde entier d'abord nazwa na Kinshasa nazwi na monde entier poto États-Unis par-ci par-là Angola RDC lelo oyo biso mibali na basi tokomi différent par rapport ya biso moko kaka couple mosusu yanke moko be abimaka deya donneur na ebandeli momi atimbelaka yanke oyo alibera trop azwi ye atie na première position mpo ye alombaka yanke mokolo acomprendre ke ah, momi oyo mwasi oyo keya Soki azo lomba yo trop soki mikolo akiti te yo pe okiti trop ya affection soki mikolo azo lomba omatisi ye na 80 okotondisa pe 100% te wana ba naïf surtout bino ba jeune ba wana ba naïf maman na ngai ngai na jeune te ngai na jeune papa eh, ba, ba jeune garçon nde basala makambo wana ngai na jeune papa wana eza ba naïf ba oyo bayebi na bango via bolingo te bakoti monde nango surka azwi peut-être chance moko alingi fille moko fille yango aza mwa mwana bonne vie ba fille mpe bakoma kolakisa kaka alakisaka papa bango azalaka soit ministre fo ando kabela yo ozwi palpite na ye ngai so olingi nga so okabeli nga te esangi eloko te dabo e nga ntango nga nao tolingana liboso na olinga te yo mpe yo mpe nga l'avance nga basi tu nalinga na ndenge tokabwana bango nga nde nabandaka liboso e nga bana kokaba liboso te nga nga kokaba na ngai eza nango bo eza bo kokaba ya do ine babotama nango Kokaba elingi oloba te kaka po nalinga mwasi te il faut na to faux mwasi wana nalinga ye po napia ye te. Ba jeux wana ya ke basi bango moko kokabela mibali na ebandeli apesa daya mobali elengi mobali pe ayoki bongo ah afandi na ye mwasi alibera mokolo mwasi akokatana akomona sikoyo petit akomi faux petit ashuta ye aluka mosusu yo moko mwasi moto okotisaki na ba jeux wana neti nga nde nalingela po Ah mama na ngai mwasi bolingo oyebi ke premier jour ya bolingo mwasi na mobali moto ayeba moninga liboso yaka mwasi oyebi yango Po biso mibali to tolobaka biso mibali premier jour bolingo tolobaka ebele. Bayeba biso po biso mibali toloba ebele. Premier jour chérie, tu sais omoni, je travaille, moi je travaille. Je suis administrateur. Je suis ceci cela. Tango opesi ba titre na ebele, mwasi afandi kaka nie lokola papa otala. Oh, chérie parle non? Non loba. Afandi nie. Nzoka nazo capter yo. Yo lobi olobi olobi na suka na comprendre que Joe oyo maman alobi na nga dans une semaine so akokisi ata moko te aza escroc. Mais soki premier jour ngai nde na boye so nalingi na mwasi na biso mama ngai alinga mwasi alobaka. Yo pe loba nga pe nalobaka. Po biso ba jeune lelo oyo na Kinshasa, precisement na Kinshasa, tokoma na ba jeune nini? Lokola okutana na ba coups ebele, okoma olinga momi na qualite, ozui 100 dollars moko diviser yango par 10, 10 dollars 10 dollars par jour. Otala pecho so alinga nga na lar, na obimisa ye lelo 10, toke bar mwa 2 sucre na kabele mwa 9000 francs futa car. Pecho akeki na bi nazui djo boye premier jour akabeli nga 9000 palpa. Biso pe ba jeune, eh ba eh, mama, Kinshasa 9000 francs mbongo ebele eh. 9 euros presque dans de 8 euros non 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 nabi dans de 8 euros 5 eh eza ebele donc biso mpe également ba jeune so okutana petite moko boye aoroule na mwa carne mpo ba jeune kanda ekoma tellement trop boulot elaka te yango oluka naluka esika mwa miele eyalaka na mietika ozo comprendre yango moi bolingo ekoma okende kaka ndobi ya butu butu mais le vrai amour oyo toolobela awa Nazui mwasi na nga oyo nalingi ye tolingana nga nde tosala foyer tosala vie na otala lar te na olinge nanu eza aza na eza aza Bangladesh eza aza na Paraguay so tolingana nga na opeka confiance epa pema confiance jusqu'à ce que tokutana o comprendre que sensation ya liyo moko kaka ako mwasi na ngai mpo nde esololi nga nde bosola meme kaka na bacombo oyo ya mutu mutu mpe aobandoka na ebandeli yo moko comprendre. Na Strasbourg eh, donc famille Mwanga eh, Popi Mwanga na Bruxelles donc eh, nayebi ke toi tu solole. Mama Nina, nazozonga na ngambo na bino parce que namoni papa Abasha kuna angumbeli yo likolo amati likolo moko na bowumbu moko na bomengo c'est-à-dire azokanela yo nto ya ngambo nake bokozwa mwa gauche na plateau eh. Mama Nina, basi tokomi trop trop kolanda mbongo bolingo tozopesa supa mibali te ekomi kaka boye sheri namonaki eloko moko boye sheri na na besoin boye sheri ata mama mino aza maladi tokosa mama mino maladi nyonso kaka mpo bapesa yo mbongo bakosa kuna na bafete ya maye nini ya baanniversaire bozofete baanniversaire 3 fois 2 fois na année moko. Anniversaire les ezalaka na août ka bolinga na mbai na janvier opesi mama mois de février anniversaire na nga. Voilà. Osala masanga ebele po tala so aza na mbongo. Ok, nyonso na ko mesurer kaka mwana mwana taille na ye. Nini ezosala biso lelo basi tokoma boye? Et surtout ça oyo papa Bosi auti koloba. Tozo fêter ba anniversaire 3 4 fois na année moko. Wana ozo calculer oyo akoto akopesa nga boye akopesa akopesa nga boye. Alexis te Pierrot Malanda azalaka kota ditutala mpaka bango bazalaka mpo na bongo te donc Pierrot Malanda mokonzi ya baterroriste na kati ya Bruxelles azalaka mpo na eh mama Nina eloko nini ezosala biso basi lelo tokoma bongo. Ezokota mingi na matière ya bolingo en tout cas franchement ezowuta na mibali po lelo mobali so exemple ndeti nga mwasi mobali alingi nga nga pe nalingi ye na ebandeli tolingani na biso mais ekoma na kati kati omona pena ke non ba face ekoma oya ko ba face pena ekoma obima kimutema mabe pena ekoma obima oh non pesa nga mbongo nasala soit suki oh zela lobi pesa nga mbongo nasomba eloko boye oh toa na matanga uniforme oh ba explication ti mokolo nini donc dejà mobali akomi kobebisa tala motema mabe esika basi ewutaka ekomaka zela te tala esika motema mabe ya basi sikoyo ewutaka na patience wana nyonso yo patiente ke non mobali na nga apesa nga Apesi yo te. Bu oyo kokutana na mobali moko boye alingi yo. Osengi ye te. Eza mibali mosusu pene osengi ye te. Zela te zela. Non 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 non. Toa basi totambolaka. Non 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 toa basi. Toloba te ke ya mabala, toloba mbutu mbutu ekoti partout. Partout, eh, ekoti partout. Nam na libala, na na libanda. Ozo comprendre? Mais omoni ke non Soit masta na yo mwa mobali alingi eh, ka boki oke tika ye bu bapesi bino transport soit 20 dollars ou bien 50 dollars transport bosengi même pas yo complexe te papa yoka mais tandis que yo mobali no bowumeli olobi ke te bolingo ebele mobali na ngai nalingaka ye mais aosalela yango te azolanda ekoma des fois mobali wana faut impose yo eza. oza boye, apesa eloto, olakisi bolingo, mais pressé kaka ya komona nzoto na yo, pressé trop. Bamibali ba trop pressé. Eloko ekoma mpenaka ebuka lelo, lamba lelo, ekoma na bafille ebele à partir ya wana. Yango wana nde osala bino basi lelo. Biso basi. To selon mbongo nde bazopesela yo, soki bapesi. Selo bajeune fille nde baovivre. Donc mobali escroke, baescroka des fois, obimi na ye boye, apesi yo eloti, ata yo moko mama. Osali mosala punda. Osali mpe na perte makasi. Oke lisusu, mobali na ngai, bolingo na ngai, naboyi na ngai, nake kote mosusu. Oh, mais sikoyo okomi koescroquer, okomi sikoyo koescroquer yo. Non, trop c'est trop. Alors il faut pena wana pena jamais. Donc omoni oh, yango ekomi ke non, lelo to ozomona pena mwana mwasi pena te, lelo te papa, to nayebi te moko tokutana lisusu. Omona, mais oyo azoya na kisérieux ya libala, jamais aventure ekozala. Ayebi ke mwasi na nga akobima libanda te so nga napesi ye te. Ayebi ke suki ya mwasi na nga, propriété ya mwasi na nga nyonso efo nga nakokisela ye mpo ake libanda te. Ozomona, mais mobali fo osenga kaka nzoto. Ntango ekoma heure yo banda kosenga ye, mobali appareil ekangami. So ekomi ke yo banda kosenga ye, appareil ekangami, amona na lisu te. Oma te, baescrocs te, bango nyonso baa baescrocs te. Keba, ya bien bazali, ya bien bazali mpena ke non, obengi mpe obengi kutu te, ye moko kaka amoni kaka présence na yo boye. Eza ndenge nini sikoyo? Eza na kaka ndenge namoni de kaka ndenge ozali, omona baza na bango. Oui, mais yo zela te, otomboka nini? Yo zela te, bayibisa te bino. Siko mibali migarde bandi na yo, mpo bino bokomi mpe chevauchement. Chevauchement, papa Bosé, papa Bosé. Omona mibali mingi mpe bakomi kaka soki aye epa mwasi, bino mpe mibali il faut tuna kaka: osalaka nini? Osalaka nini? Otuna na sala surtout ça, osalaka nini? Qu'est-ce que tu fais de la vie? Tu vis où? Donc nyonso nozotuna kaka famille no eza nini, nyonso na posa nini. Yo olingi nde ngai, talela ngai na bobola na nga. Yo olinga nga mpo opesa nga bolingo. Soki balingi yo, ekomi balinga yo papa, ekomi basenga yo moyen, eza lisusu te. Soki yo mpe mobali bazolinga nga na intérêt, non, wana pene ekoma kaka ko donner donner. Olingi omona pesa, ekomi bongo. Ok, merci. Merci à toi, Dico Die, chauffeur à Grand Car na kati ya Paris. Balobi son excellence à vos ordres. Tosaka nde toyokana, son excellence, papa des anges. Et merci à toi, Patrick Mandeke, mobala libala, Pierrot Malanda ye mokonzi na bango. Hein? Soutien numéro number one ya Marakuja. Donc Pierrot Malanda, mokonzi ya baterroriste, zala yo kitoko trop. Papa Abasha, olandi bandeko ndenge bazoloba. Mama Nina alobi mibali bango mbo nde bakomisaka bango bongo mpo banda kokitya to ya bolingo to bamatisa bango, nde bazolukela bango mbutu mbutu na mbilinga mbilinga na bolingo. Ngai te Marakuja nalobi. Donc ngai azalaka mbetologie, motuna eza ya nga, eyano ezozala toujours na ngambo na bino. Papa Abasha, lelo tozovivre yango trop. Nga mpe na bagarçon mo toyebani bango, tosola très bien. Bango balingaka basi baza mpe mikolo, eh? Nde kaka babino boza boye, baza oyo baza mpe trop jeune, baza ya mikolo, baza abi nga momi nde fo asalela nga. Nga so momi apesi nga te, tovivre te. Nga bamomi nde balesa nga, basalela nga makambo tout. Donc ezolakisa oza incapable po mwasi abanda kolesaka yo. So mpe mikolo apesi yo mingi te, to ya bolingo ekiti, parce que eza na tous les deux ngambo, na ngambo na bino mibali mpe na ngambo na biso basi. Bino mpe mibali bozotambusa bolingo mabe, bozobima na rail. Pourquoi ça? Vraiment merci mingi, mama Marakuja, mpona question na yo. No bana na oloba boye: l'amour est un fardeau qui se porte à deux. Un de deux, aimer, c'est pas regarder l'un et l'autre de côté, mais c'est regarder les deux la même direction. Au moins lelo ebele bao baka bolingo, bayebi na bango bolingo te. Nga nde naza boye, vraiment mwasi mbongo na ye etali nga te. Soki apesi nga na osepela, na oboya te. E nga na mobali, devoir na nga eza nini? Il faut nasala effort, napesa mwasi ata le pe oyo naozala nango, napesa ye. Ezala na nini te, batya calendrier oyo, date boye apesaka mwasi mbongo. Basi mosusu il faut azala mpe na esprit ya patience. Ayeba que non, aotala papa ndenge aza mikolo na mwa difficulté ezali, moyen na déranger eza te. So babi mbongo na bolingo, même le grand boss Adolphe Muteba Chilamwina, moto aleki Angola momba na mbongo, apesa mwasi na 1 million de dollars chaque jour te. Akopesa na moyen ata besoin mwasi ezali na kosatisfaire. Donc neti biso mibali lelo, ngai nalinga mwasi te mpo apesanga mbongo. Oyo neti Mimi Tonga, le drapeau qui flotte à Londres, na lipasa ne bebi kumeso ya Paris, nalinga bango kaka mpo baa na mbongo. Mokolo mbongo esila, na ozala na bolingo na bango te. Moi, j'aime avec mon cœur. Donc eloko elinga ezala motema. Opesi mutu motema, ozota en retour ya opesa yo nini? Soki bolingo vraiment eza mbongo, alors bolingo eza na raison d'être te. Bato babanda bolingo, Adam et Ève na jardin d'Eden, banque nini ezalaki kuna? Banque ezalaki te, mais bazali na bolingo. Donc tofonde, totya fondement bolingo na biso mbongo te. Nga lelo, oui, non, mama, landa nga. Lelo naolinga mwasi te kaka po aza na mbongo. Naolinga mwasi d'abord un, mpo namoni aza kitoko, aza propre, aza bien e aza compréhensive, acomprendre nga. Ndelo oyo naolingela mwasi naye mpo na mbongo ya mwasi te, naye mpo na bien ya mwasi te, naye mpo na bolingo na nga oyo naopesa ye, l'amour nde naopia bolingo, ye azongisa na bolingo. Soki aza na babien na ye, baimmeuble, bamituka, banini, soki aopesa nga, ça va, na ozwa. Et pourtant devant ba na koaider nde mpo bolingo wana ekende, tokende na ye na aider na misala ne mpo ekóma liso ebele. Ok, merci papa Bacha. Tokomokende vers la fin ya notre émission. Donc merci à toi Liswa Ndeke Kulpa, Liswa Ndeke, mon vieux na kati ya Londres, ezala yo ingénieur Willy Mwanga na Allemagne. Donc yanga bandeko héritier Mvuki na la crèche. Donc toza na la crèche Pasi Pambu, le Vietnamien de Londres. Tokomokende vers la fin. Moi conseil, moi conclusion et moi conseil, mama Imbudi na baye bazolanda biso, parce que ezosalama trop. Yango babengaki nga kaka nde ezalaka topanzeli nango nteke. Moi conseil na baye bazolanda biso na mbetologie, parce que pas plus pas moins, sans mbetologie nde toza te. Pero Malanda, mokonzi ya baterroriste, ezala yo mama Imbudi mpona koconclure et conseil, surtout ça, numéro na téléphone, mwa badédicace na baye ya yo. Merci mingi. Nga na oloba boye: baoyo balingaka mbongo liboso, bolingo nsima, basi wana oyo balingaka ndenge bien te, mibali wana bango balingaka neti bazala babebe butu ya bamama moko boye. Aza ne bebe butu ya mama moko boye, mama wana sikoyo apesaka ye mbongo, bolingo eza te. Or que na nature ya bolingo, kolinga te ozala bebe butu mpo okufa va mwa mobali. Linga mpe ya mwasi no mwa jo moko bwa bien, alingi mwa petite moko bwa bien, esali mwa ba vrai bien. Vraiment eza te ke olingaka bamare wana batekaka, oyo batekaka ebele ebele wana, okota na libulu. Nga numero na nga telefone ezali +243 81 63 99 105, +243 81 63 99 105. Napesi mbote na bato nyonso tu oyo bayebi nga. Merci. Tozokende kaka mama Nina mpona koconclure. Mwa conseil na baye oyo bazotambusa vie na bango bien te, baoyo balingi kaka mbongo, baoyo balingi kaka bolingo ya intérêt, mwa conseil e mpona koconclure na mbere na yo e badédicace na bango. Merci mpona parole. Nazopesaka conseil mpona baoyo bazotambusa vie na bango na bulu yeke na mbutu mbutu, baoyeba te bipai nini bazozala, hein? Bolingo fo bolingana na ndenge ya solo. Soki mobali olingi mwasi, linga ye na ndenge ya bosolo. Mwasi mpe so olingi mobali na olingi ye na ndenge ya solo. Ozomona eza te ke no moninga akosaka moninga, donc eza bien te, eza mpe malamu te. Oyo mpe alinga moninga mpo na intérêt, totika mambo wana. Mwasi olinga mpo na intérêt, tika. Mobali mpe olinga mwasi mpo na intérêt, tika, eza bien te. Napesi kaka mbote na nga pa Hubert Lungi na London. Hubert, yo oyebi osola masolo kitoko, vraiment bien. Hubert Lungi na London, c'est bon mon vieux. Talaka yo mutu na nga kati mbota trop kaka na baoyo nyonso bayebi nga, le Vietnamien de Londres, vieux na nga, zala yo, Nzambe akosunga kaka. Numero na ngai telefone ya WhatsApp plus 200 43 81 366 88 10 plus 243 81 366 88 10 89 688 64 esili bye. Ok, merci papa. Ah. Merci. Conseil nakopesa bato bandeko. En tout cas, bolingo basakanaka na yango te. Soki eboya posakana na bolingo tika. Bolingo ezalaka terrain glissant. Nga vraiment ba so bolingo ezali neti supu na mekso lutu so napesi yo lutu ya supu ya bolingo na nga okangama na nga libela. Yango wana tosala bolingo vraiment na ndenge ya solo, tobebisa bolingo te parce que eza le bien le plus precieux oyo toza na yango. Numero na nga contact ezali plus 243 9 99 52 23 56 plus 243 9 99 52 23 56. Bambote ebele na Mimi Itonga le drapeau qui flotte à Londres, ma petite sœur propre, Cédric Tonga le grand boss, Adolphe Muteba Chilamwina, l'homme qui valait des millions de dollars. Soutien ya mbetologie yango bazolela en tout cas nayebi ke yo okangaka matoi to ofungolaka matoi et puis yo okabaka te mpo oza okabaka mpo oza motema malamu. Adolphe Muteba Chilamwina, nabosani te Cédric Itonga oyo yanga moko papa na Cannes, Carlin Itonga Gabana, Raph Loaka, mon ami personnel de tous les jours et de tous les temps, le seul qui connaît mon anniversaire et qui ne laisse jamais passer cette date. En tout cas, maman Angèle de Diasuka de Genève, ya yo yango wana, Sylvie Mbaki, maman ya Tracy Cavani na Bundes, Lydie Libambu mwasi ya Zagora, et pour conclure, bana nyonso to ya Paris ya bino yango wana, London mobimba bino yango wana, merci. Ok, merci à toi Richard Kwechi de Panama, Papa Bossé, pour na conclure, moi conseil, nayebi ke yo pesa ba conseil ya bien et number na yo et puis ba dédicace na baye. Merci mingi mama Marakudia. Dédicace ezali Yula Yula Bol c'est mon gros c'est le plus célèbre na Cape Town moyebi. Titon Pipa pire ngai oyebi masa na nga ya kati. Vie na nga Titi Tshibasu le pétrolier d'Angola. Vie na nga moko Titi Tshibasu le pétrolier d'Angola. Donc tana oloba esika aza yebi. Donc mbetologie yango vie yo yebi. Napesi mama Françoise Choisis le cœur Mbimba na Arken yo yebi. Pierrot Malanda, Pierrot Malanda, Pierrot Malanda. Donc mokonzi ya ndenge ya moke to yo leki bango. Edi Tutala Mpaka Alexis cette fois-ci babi les deux jumeaux na Bruxelles oyo bakangi masolo ya Bruxelles toyoka to sentir toyoka Mimi Tonga bokila lokondo efapekato hein? Yo fandi oyebi bokila lokondo efapekato Mimi Tonga conseil eza kaka na baye oyo basalaka bongo batika oyebi ke mwasi olinga mobali mo mpona intérêt tala mobali mosusu akolingela mpaka akatela 200 $ na 10 jours 20 20 20 mais asasa yo lokwa ngulu yo moko osanti ke okomi produit mwa mbala asaka ye na nga asundoli nga omema ye mabe. Donc zala yo mwasi kilo ya mwasi faut credibilité na ezala biso mibali pe tozalaka presse te lokola kaka aza mwana ya azalaka na poto azalaka na boye nga so connaissance na poto aye na otindelo na avant otinda nga na otinda boyebaka ngo connaissance nyonso koya na vie na nga ezala mobali ezala mwasi o bose tokoma kosolola bien nga na otuna ososhaka combien oh. Eh, nga azalaka bo nga fona tuna mta liboso eza te kaka bango nde batuna biso ososhaka combien oh, nga mpe nango coach western ti eh, na patron na kwe na ngai mwa dido mwa di euro na nga mpe nabwaki lotyata mwa crédit oh, eh, na ndenge ya systématique numéro na ngai ezali plus 243 89 71 983 plus 243 89 71 983 Janvier Bonina honorable Janvier Bonina président ya diaspora en Europe mon vieux losako esiko ya live vie na ngai Dieudonné Ekungu losako bokulaka. Merci à toi Richard Kweti de Panama. Eh hey, mon vieux. Kulpa Liswa Ndeke na Londres hein, le vieux Kulpa, l'homme qui solole. Il solole vraiment franchement et Dadi Manaka na kati ya Belgique ya nga ndeko. Moto aza charge ya kolatisaka marakuja kobanda na mutu ti na se. So omoni oleki ye longola ye. Longola ye na place oyo alatisaka nga. Yo soki ozwa charge po tondima yo. Merci bye, merci Dimitri Bongania et merci à toi Pierrot Malanda mokonzi ya ba terroristes donc na kati ya Bruxelles dit tutala mpaka Alexis. Et merci Nina toteyi mwa ba mbote ezalaka kaka mwa ba mbote bopesana mwa ba mbote malgré boswana ye na plateau tokomi na suka merci mbutu mbutu na bolingo nde te balobi mbutu mbutu na bolingo te batela papa papa mpe batela mama donc love nde merci merci en tout cas vieux le vieux nabosani te mista na nga Tito Monjiba leader ya Palanka mes sincères condoléances, mes profondes condoléances na mort ya le vieux Kuka Pedro. En tout cas, j'ai des larmes dans mon cœur, Tito. On comprend douleur na nango te. Mes sincères condoléances. L'homme qui solole, tozelaka yo. Et Pierrot Malala. Dimitri Bongania. M to M to M. What is it? It's Exocarp. Yeah. M to M. Tika mwana bato obengisaki ye na resto osombi biloko ofuti omemi ye na supermarché poni biloko ofuti obimisi porte-monnaie okabeli ye badolar akomi na posa azonga epa na bango olingi omema ye na kuzu te tika mwana batu tika tika mwana batu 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 Jean-Marie Liboma le gonza dio abimaka kaka na butu toye kobimisa na mposa.